na joie. Mama ya Sara Olanda Matea Oyo papa Alphonse roi producteur azali kotea. Tous les 5 continents Dima la matine libisor Teralfo Onakota Mwisa Jeunesse Afrique Depois de eu conversar com o pastor, conversou-me que tenho que pedir perdão à minha irmã, já que eu pedi em Deus. Não estava a ver como começar, mas depois fiquei forte. Segundo as palavras bíblicas que ele me orientou, diz-me que a Bíblia diz que se confessemos nossos pecados, Ele é justo e fiel de perdoar-nos. Expliquei tudo o que ele não estava sabendo. Esse todo o tempo que eu saí com o marido dele, até chegar ao ponto de ter 6 gravidez. Carmen, não conta que não vou tirar foi ele. Carmen, como é que você diz, Papa Prince? Tu vas arrêter. T'as couché qu'il est cabal à mon côté. Plusieurs fois. Et comme tu me quoi habitude. Comme ça, c'est maintenant ce qu'après, comme ça la nuit. Des choses graves. Ton Mongolie de 6e. Carmen, 6 gravides. Carmen. Ne touche pas. Maman. Maman, dis-moi. Carmen, ne me touche pas, s'il te plaît. Maman. Shenga na beti na libanda fort abenga tokutana otemaka liboso mati wana na koma na ndobenga oya mati mena koma na pale na ye na kuti des efforts précisant mbongo ngalinga ko lata makasi na ngo niza kufena bima na camarade na ngo pas chekadi so ta tisipo mapendela bibi na résolu fort na kolinga tekinga na mbongo na ndo bombela yo bombela ko tepeti na nga
ngalinga na ngabo ngalinga tsoza mbongo kola kisanga ozi mbongo na ola kisanga ko singa pe so vi mbongo na ola kisanga po mbali na ngai oyebi to sala ka biso mibale na sala pona yo pe sala ka pona ngai ebi misala biso tosalaka eza kopi te ki omba moko ozwi mbongo bakopi na biso eliaka ta mbele mpo ozwa mbongo ezaka so mwa mbali nanga nini tabetinga libanda ndizalaka osala bongo te fotori kanju tosula te bebe ninango foto solola sungai kosola nauti otambo nala marite abiko ozotuna bazafana naoza maria ebate ya promete nga mpe na mayewe o ça va ta nalala mbali ngape na masiti esofia kanju ndeko nayeba banzela Maman, s'il te plaît. S'il te plaît, maman. Baisez-la. C'est une femme mariée. Moi, c'est Nda. Bien sûr, aux enfants mariés. Aux enfants mariés, beaucoup de gens n'ont pas dit nanga surtout. Nous quand nous mkebo. Na za lo asiri ana Christ. Na kipo na sa dosse na yo. Na lo bala yo. S'il te plaît. Oh, bonsoir na été. Naza mukie na ta imona mobali na ngai. Okibane mobali na ngai te mbongo ngoja sera na mobali na ngai. Abiga. Ndolo kute. Izila no ekomeka te. Komeka to ebinga bien na yaka mukuse makasi. Keba na ebiso kaju. Keba pona tala o. Bisuni. Pona tala ko sima te ko beta ngate ko beta ngai te. Te na pona. Na beto ngai na bola kaya. Na beto. Yo sa sa. Basi minene wala baba pesa ni wala pota ni pumute. Sia. Sela kuluka ma pesa na emission. Kashu. Ninja chosha mapangio kore ina lichembu idoto mundo bameyo ibu kari yojojo idoto mundo bameyo ninja chosha mapangio kore yo shanda shilo idoto mundo bameyo yumadilu chop yo o tia tio shiba o che yombo you jo ko jo you madilo you chop you konjo jo bochi you chop you go chop hey besi hey Papa botula ngani te. Papa botula ngani te. Botula ngelo kote. Ndena lo tika awa ngako tika na kele mutatuna ngelo kote. Mutatuna ngelo to tika ngana na ndiki kwa na tika ngate. Mutatuna ngelo. Mutatuna ngate lo tika ngelo kwa ni bisema. Yaro mo. Era kwa nini? Mama ko ni kana na kufanya mambo la pota bobo mama. Ya kwa kwa tika na sipata non, tu me souffles chouette. Non, tu me souffles pas. Ça dit yaya. Oh, ça fait pas aller pour les laver yaya. Eh, maman, moi na la bakate soupe de l'obéissé. Asa Léonie. Basi na bonsa kina mama, sina bonsa. Ni kambone nyango kana lo bede na kati boy. Maman kana kote ni bana ba pose ngamba ndoko ko ngamba ni tete. Maman c'est pas kuyuka. Maman lembe. Ni kambonyo solution ma mi se pesa amu du solution. Maman mutoko Et Yanine, qu'est-ce qui passe? Asali Soupeta. Mina ko bela ngala soupeta aleki na ngana. Si. Na banda soupeta na ndako. Mama na soupeta mabeka. Boto na soupeta mukodi na sala mukodi na pimele loko. Mukolo ni. Mama na sola la telo ka mukusa te ate mona
nzoto te nabala nzoto na papa Miris, oja muda munene. Pepe kala kufa na tension. Tika biloko. Jean Claire. Ya pepe kalo ye tembo. Na lobi Jean Claire. Oya ja mama na yo. Tika biloko yo. Tukuna ki ngana mama na yo uzwaye kwaza leki na miso ya suka. Nini? Ya kufana nani problème nini? Mama banda te. Expliquez na biso. Kolelaka mingi te yaya. Likambo nyonso bazwaka solution. Kotala ngai te mwana mabe. Oyebi likambo asali mwana mabe. Asali nini? Bubeloko nini yana kolelisa ye na mabe. Aloba na biso toyoka. Mama chupete ye na ndako na bachupete na pasi ya bisengo tokonda na presse na pasi nyonso nayebi leki na nga badefo na ye makambo ebele mabe na bombaka ye. Mama nafa na ndako na boni chupete ye. Ebisinga tosola emesinga na posa tosola. Chupete oyebisa Komba. il a posé au moment. Chupete. Chupete na posa masefri na nefiseng mama angai. Biteni somoni na wana sali la vie. Kote mozo asana mbebe leki na ngai. Chupete. Mama. Yakana. Chupete na presse. Déjà on est avocat. Déjà on est micro. Mama. Mama, oh, abomination, abomination. Abomination, kobelosi, krisomo. Oh, yomboloji, okolokonjo. Oh, njambi. Chupeti. Lumboji. Nalubi, est-ce que makambo ya lubisa ya solo tuze ya lubita? Zira na mtamu tuza kakajua. Presa kusana makambo ya. Wana za peti na ngai tu umeli. Yokana nongai. Luba. Omo yo yakata likambo bana baye nango sele yo jonka ko ce n'est pas bien. Beaucoup de kanga makamba so ni boy. Papa na kokanga. O Chupete salingani. Ayo kinga ya na musalite. Na mama. Na okanga. Na ono wana ngaka presa bena koyete. Zila. Papa, écoute d'abord. Comment tu peux moi là, il y a un message moi je vais aller au sonner, il peut pas tout. Puis bah tu peux pas tout faire le koyo. Et c'est na toi ce n'est pas bien. Mais c'est nous tous à la presse. Papa ko bina wozo luka. Na bino zo malamu. Zila na ngai ya. No kwa na muki na ndaka na ifateni kama pana Chupete. Merci mama. Na muki Ukewa. No kwa na ifateni. Ngani na Chupete na kote Chupete makambo. Mina kwa yuka papa to bana kwa bani. Oh, papa. Ukewa. Yakano. Ah, njam. David kumugolea. Te, yemi sabi sote makambo ya lobe za lokuta. Ekana. Na njoto ipenza. Pusana. Vanda. Akafanda pete. Ya lobe ya kote makie. Beshi. Kobete ya makambo no omani bana bako education na cause de moi. Aidia cri. Butaka beta kama mtu papa papa. Yes papa. Taka sima mola ngabe ba sisi tai. Te wewe Yoka. Écoute d'abord to so sene na makambo. Na lobi. Yebi sabi sote makambo ya no alobi. Yali ya lokuta. Hey, quel morceau bit. Nini solo? Papa na lobi na yo. Suna tiega makanisi na telemi. Soka meka ko réfléchir te mwana kwa suna fona lia e mama on nzoto telemi. Qui sont les maman dokima mona se moto ya mona mbera toki tia wa se moto toka mona se moto ya dans moto soki na simbi la zone récupérée par l'état en tout cas aux docteur moko na ngola na monati oh ya solo elo wangu na pesa yo kutu tangu na bandi kolanda ba petit on a ataka rapport na futaka wana hein mais là il a danger donc passe pas la mer na zobo pour me saler ça du tout. OK eza mon point idée o eza musala biso toza pour la matinyoso donc bato baza ko metulisama bango ba yebi place il faut ba kozwa biso donc ba adresse ezali donc toza vraiment pour la matinyoso pour la peuple Po ezaki nani sukai. Eyaki nai papa. Papa. Nani na bademo ba kikati na ngai. Oh. Je jure. Dewe ndeni. Demo yaki bo moto yaka.
ye biso bakoloba ngo oyo loba nanga ke tobongisi eza lokola biso nazwaki se na mbe na pasole yango nasengi esikisi koloba ngo tobongisa ngo tobongisa bongo tovanda na kanda beti wapi ah bon tovanda bakanda beti wapi omonga nde nazabi nazovanda watika navanda koloba eza kati ya motema nanga te doloko omoni nga navandeli yo awa omona lokola bablaki nga notodivorce nayebisi yo bo Mirisi naza mobali na yo ah bon naza mobali na yo makambo si nasengi da pardon loba mani me kosimanga na nzete kosimanga te kosimanga nani pour favor Papa, je l'aime gaïté, maman. Je l'aime les mabé. Loba, na côté na pasteur Arnold. Aba t'expliquer ma vie nanga. O même pas le courage avec sa vie. Keni. Banda la zalaka. Na bana côté ba filmer. Ba film porno. On va rater Jacques Richard. Maman. Hey. Fais-moi porno, ici yo, fais-moi porno, les yo que t'as fait ma porno. Basali. Jacques. Ba tourner film na bango ba. Fais-moi porno. Qu'est-ce qu'on va partir au téléphone nangai? Digital oya sombela yanga. Tu peux partir au milieu ma baba, c'est coco tangai. Internet. Oui. Yo kana bisa. Omonga sona lali ozaka toka tanga nanga na butu ola musanga kuna bapusa na parce que ça va valer à terre omona ngaki bo mwasi na des eloko te prince yo le loso la musanga na butu o balanga be ministre na pusa quel courage kai prince o samusanga pa bantu nyonso lwanda ko nazana tina tina miso bato ozwa courage leki nanga onga ministre tikilibe yo longola leki nanga bla mo mateli likolo n'explique aux autres madame moi prince na côté la pasteur ba t'expliquer nga yo vivre kaboye na ndako sala kaboye à partir wala soko tali et je n'explique compte ka il faut accoucher quand na mobile na kobeta yo te ozo confesser bon ko coucher mobile yango okentina prince pardon lelo malade écoute d'abord si on filme à porno bandeki kotala na internet na ndenge ya appareil na yo bandeki nde batikalaka ni epo na lingala motakala combinaison ya chocolat te problème sikoyo ye mobali yana mpe bobande kotala na ya ensemble basher wana lobaki na ye ndenge abande kotala bafilme wana esprit wana mari donné je continue sur ma tête wa yo famille de nous c'est que prince pas bande kotala film ngo déjà bana kotala nini kasi je vais te ce qui m'a tali yango parce que on kutana na mama wana na retransmettre puissance wana merci mais il y a une lutte pour salir inanesi-moi nyonso yo kokobolaka na ye te yokana après yango na bande kozonga motu sina zongi na regrette pourquoi asali yango popono lobaka te soko regrette ko bande kojonga vraiment plaisir faut te tika te ye moko pa après ça ndenge écoute to continuer avec boss quel mot panzi na komatela na mkongo ye pa kobima na ngai yo Pourquoi je ne sais pas yo asalisa ngai nasali mabe après yango azai nosa tolongeki na prière batemo bapima kati na ngai demango ya mwasi oyo ya mobali batemo bapima kati na ngai batemo ezali bafilmage bafilmaki nge eza na église bamoni bademo babimi te mama bademo baza baesprit oza kaka na misu ya molimo ndako okomona amene mais biso boye tokomona baacte nyonso manifeste kati na nzoto ya ngai mama wana bongo ntango nyonso yaka mpona nini soki ngai naza mobali olobaka mama na naza kokomboka nalia prince olobelaka biso bakangaka mote batianga esprit ya politesse ngai moto napesaki lekare sokalina kotika ye eza delefance na ye kote siko na yaya na yebi ndengeni yaya na yo ayebi ndengeni apres kosola paster baki moto anga nasali mabeza yaya si toconfesse masumu na biso nde bible elobi nzambe aza juste mpe fidèle mais il faut mpe naki koloba pa moto ngai nasali mabe toute vérité n'est pas bonne à dire fallait qu'on y ait pas maman oyo
ndeko yebisa biso tolongona bopete sikoyo yaya no moto asungaka biso asiliki mobali na ye sikoyo po biso eyali makambo asoni moye tokanga eyali te nde probleme eyali tokoyeba ndeni kokutana na mobali wana oyebisaki femme noire yaya na yo bon yokabino ndimete bonyoso bopesaka mama tenga na eli yesu lunga pembeni na ngai Então ela sofreu mesmo. Ela não aguentou aquela. De ouvir isso, ela não aguentou. O mais grave é que ela procurava ter primeiro um filho, mas não aguentou de ter. Não. Com o mesmo marido que não conseguia lhe dar filho, mas deu em sua irmã menor a 6 gravidez, fizeram 6 abortos. Ela sofreu e teve crise. Ela fez AVC. Usou courage, leki nanga, onga mesi na tikili bene. Yo lomola leki nanga bila momatili likolo. N'explique aux autres malades moi prince. Osuka wana te, olakisi nga miriske na botaka te. Olakisi nga prince Zemi 6 fois. Prince 6 fois. Yoka 6 fois. Mérisse Yoka 6 fois. Mérisse. Ça c'est une pardon t'es bien. Prince 6 fois. Mérisse. Prince. C'est un pardon quand même. Prince. Nanoye baté. Prince. Mérisse. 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 Oui, 6 fois. 6 fois. Mérisse. Mambo, c'est le toucher ma cambo, c'est un mérisse. Si tu as ma cambo, et moi c'est un maï. Mérisse. Mérisse. Hey, Mérisse, Mérisse. Mérisse. Kusanga boite pardon, kusanga boite mérisse pardon. Kusanga boite mérisse pardon. Mérisse pardon. Alors t'as fait mérisse alors. Tu as la mérisse dans quoi maintenant? Alors bien t'es. Tout sur le gamme solo là, mais là à quoi? Ça va. Yes. Bébé moi, bébé. Ça n'a pas été pardon, Mérisse. Ça n'a pas été pardon. Aya, Mérisse. Bébé moi. Aya. Oula. Mérisse. Nini? Nini? balobi okokila azokobenga biso prince azobenga biso kuna moyeze enisi kuna ndenge aza na kabani katikati ndenge aza wana bobongisaka langasi oyo kabani katikati c'est-à-dire quoi AVC wana chirika nde mama napoti ye nano nasali na AVC te ye mwana moke ndenge nakende kota AVC tika koloba bakabongana kaso bakobenga biso akose kwa nini mama se makambo eleki mutu Alléluia. Ya opis tu comprends qui m'était. Tu comprends qui m'était dans d'accord. Na kurata mapapa de tokende. Tokende likamulina et papa oyo kana prince apendi ye ya alobi kuna te tokende mbangu nani mwana bisa sali afesi on a conteneur ma fille hôtel déjà Chine et na biloko ngana okende na ke biloko kaba benga na kati nzelana likamulini sikoyo mwana akaboni na likamulini nani la problème ni problème ça la moi zo questionner makambo bele bo makambo eso leka a ozo eba mote papa bwana lege asaini sikoyo asali yo mwana makambo no ibona ozo ko cheki na para yo ozo leki na ya ba di mama bali no pana omo no dikamba fwe papa ngana za kubali
esengeli nayeba likambo nini oyo esalami mpo nga na lelo limatela kende kaka kendile la loba nanga nini oyo esalami oyo nga na kolongwawa mpona kendakende kosu nga pwesa bengaka na nzela naoke makambo na ngai yabenga na yebi mpe te tokekata okutana kokuna nayebi zoba tikala nyambo tikala okende te Toki. Et depois deste AVC, ela morreu. A minha irmã morreu. Ei, com licença. Com licença. Conta, mamãe, conta. Vou contar. Oh, fica com ele, sabe? Chama Camboio. É? Ô, Saliane. Eita, como é? A Saliane, mas com ele, sabe? Sou boite. Na bem na ambulância zoia. Ei, uma ambulância, cara, não sou eu, te obrigo, bicho. A ambulância zoia. Mas eu sou pede mais. Que você vê logo que vai passar mais. Ô, Saliane. Quando eu sou na Soria, mostra no bali, na muita. Papa, tala na kozwa nsasi sima, na kotande ka ya mwana. Ngai mama na yo abote na sala AVC te. Pourquoi mwana sala AVC? Pour vandise na ndako lobe obenga ambulance nini? Badisi kwa sala yali pembeni te. Ilis. Mama ntakomba mwana ngaye nasali nini yo mwana sima ngaye. Ya. Ntakomba. Prince. Mama ye. Zirana. Milis. Prince. Nini oyo Eleki nini mwana na biso? lobina ngai Claire. Zara Claire. Você logo. Kata telefone. Nini osali na mwana? Nazo de defanda na. Fanda na subi na bilama. Papa kokende okewa. Ambulância zoia. We. Bilisomba. Yaya koma kopema kwenye akota na ngoma. Benga papa benga. Ekomi wapi? Yaya mama ye na kana kama moto te. Tani boni. Feliz. Conta baba wala nini na baba wala. Sala. Kubana nini mwana la oyo tawo. Pesa desse fique se. Tô sanando. Bayebi ngai companhie. Prince lobina so ikabu. Mwana Mama. A segunda filha de minha mãe, a que me deixou de amamentar por mim. Morreu. Meus irmãos, jovens angolanos, jovens africanos, por favor, eu vos imploro, por favor, primeiramente, vamos mudar nossas mentalidades. Não é tudo que nós vemos na vida
é reto para nós. Não. A vida é bom. Mas na vida só tem dois caminhos. Ou você vai no bem ou no mal. Tanto faz esses Facebook que nós utilizamos, rede social. Vamos utilizá-lo no bom sentido, não no mal. Não nos levará a lugar nenhum. Apenas irá nos destruir. Vai nos destruir apenas. Se eu não fosse envolvido pela internet, me focasse dentro dele, claro que esta tragédia não iria acontecer à minha família. Eu não poderia perder a minha irmã mais velha. Vocês sabem como que eu fui rejeitada na família? Fiquei com a consciência na cabeça. Minha cabeça agora pesa. Não vejo como sair disso. E essa história ficou para toda a nossa trajetória. Mesmo que eu nascer, se minhas filhas um dia perguntarem-me, mamãe, vocês nasceram quando? Eu até posso guardar. Posso mentir, mas não vou mentir a minha consciência. É difícil. Vamos servindo a Deus. Vamos utilizar a internet para praticar ou para transmitir a boa nova do Senhor. Não é só para namoro, não é só para feitiçaria, não é só para sexualmente fazer o sexo ou atos sexuais. Vamos utilizá-lo para o bem-estar de nós e de geração a geração, aqueles que estão a nos seguir atrás. Século XXI, vamos mudar. Vamos mudar como jovens nós estamos, para que nossas irmãs também, nossos irmãos, sejam um bom exemplo no futuro. Eu imploro-vos. Eu imploro. Não sejam como eu. Principalmente vocês que praticam uma masturbação. Que fazem todos vocês sozinhos, se utilizam. Basta ver um vídeo, basta não sei o que, você tem que se pegar, se carinhar, até que você ejacular. Meteram homens para nós. Se você já é adulta, procura ter um relacionamento. E pensa sempre no seu futuro. Isso não é bom. Se você acha isso normal, talvez tenha um diabo que está atrás de ti e que te leva com que você praticasse este coisa que nós fizemos, a masturbação. Não pensa que é você mesmo. Tem alguém atrás de ti, tem alguém que quer destruir a sua vida e que te exige fazer o que você está a fazer. Se você também faz a prática da masturbação, procura um servo. Confesse, faça esforço de deixar. Não há ninguém que vai fazer para ti. Primeiro tem que ser a sua consciência. Depois que as pessoas vão te ajudar. Hoje tem um conselho que eu deixei para vocês. Obrigada. Você consegue,
na joie bamama ya Sara olanda mateya te oyo papa Alphonse roi producteur azali koteya